Jérémie 17 na verset 9 tina 11. Jérémie 17 verset 9 tina 11. Natangi makomi. Makanisi oyo ezali na motema ya mutu ekosaka yango ezali mabe penza. Nani akoki koyeba yango? Mutu mususu akoki kobongisa yango te, kasi ngai Yawe nayebaka makanisi oyo ezali na motema ya mutu. Haleluya. Namonaka makambo oyo ebombama na kati na ye. Ngai Yawe napesaka mutu nyonso lifuta oyo ekoki na misala na ye. Soki mutu azwi bomengo na nzela ya mabe, bomengo na ye ekobunga na katikati ya bomoi na ye. Nasuka akokoma. Lokola zoba azali lokola sonzo oyo efandeli maki na ye mokote. Alléluia ba mama. Le cœur de l'homme est mauvais. Motema ya mutu bien-aimé zali mabe. Motema ya mutu bien-aimé kanisaka oyo mutu ayebite. Motema ya mutu ebomba malamu pe bomba mabe. Motema ya mutu eza na negative, eza pe na positive. Motema ya mutu ekendaka mbangu pona ekenda koboma. Motema ya mutu etelemaka na esengo. Bien-aimé nyonso biso tosalaka ewutaka nano na motema. Na tango motema kanisi makolo a rekomande. Motema a rekomande makolo. Makolo atelemi bien-aimé. Makolo apesi parole na munoko. Munoko abimisi maloba ya mabe. Munoko abimisi pe maloba ya kitoko. Ezalika munoko oyo tozali kopambola Nzambe. Ezalika ka munoko oyo tozali kofinga. Ezalika ka munoko oyo ezali kosala nyonso. Me nyonso oyo ebimaka bien-aimé ewutaka liboso na mitema na biso oyo epola. Oyo biso na biso toyebaka te, me Nzambe ya lola ayebi motema ya moko na moko. Ayebi makanisi ya moko na moko. Na yango lelo temi na biso ezali motema ezali kamera caché bien-aimé. Alléluia. Motema ezali kamera caché. Motema ezali na muinda te bien-aimé. Motema ezali na fenêtre te. Motema ezali na eloko moko te oyo elakisaka. Kendeko oyo azali koya kosala ngai mabe. Kendeko oyo azali koya kotela nga poison. Kendeko oyo azali na lukunya songolo mpakala pona bomoi na ngai na bana na ngai. Motema esike bomba ma bien-aimé eza kaka Nzambe kaka mutu ayebi. Lolenge ya motema bien-aimé eza kaka Nzambe kaka mutu ayebi. Motema ezali kokanisa oyo ya malamu. Motema azali kokanisa oyo ya mabe. Motema soki alingi kosala yo mabe akorekomande yo. Akoya kosala yo mabe. Akotelemisa makolo bien-aimé. Akofongola munoko. Munoko ekolobe importe quoi. Pone kue isa yo na kondima. Alléluia ba mama. Nyonso wana ewuti kaka na motema. Motema ya kaye bien-aimé sengeli totika motema ya mabe. Mutu azali kosalila yo renyo pona obota. Mutu azosalila yo renyo po ete bana na yo babala. Mutu azosalila yo renyo po ete bana na ye bakende mabala ya pasi. Me yo mwana na yo akende libala ya esengo. Mutu azosalila yo renyo bien-aimé po ete bana na ye bazobota te. Bana oya yo bazali kobota. Mutu azosalila yo renyo. Haleluya. Puete bana na yo basala mariage bien-aimé. Me bana na ye bakendaka mabala ya yaka to vanda. Mabala oye pesa kalipa te. Me tango azali komona. Bana na yo bazali kokene mabala ya malamu. Bazali kosunga yo bien-aimé. Motema ya kayen etelemi. Alléluia ba mama. Me makanisi na biso nyonso ewutaka na motema bien-aimé. Nzambe ayebaka yango.
na yango ba mama ya kofuka maba oyo bayebi nzambe esengeli mukolo na mukolo bondelaka pona bana na yo, bondelaka pona libota na yo, bondelaka pona bana ya bandeko na yo, bondelaka pona haleluya pona mabumu ya bana na yo bien-aimé. Poete satana simba mabumu ya bana na yo te, poete satana boto la benediction ya bana na yo te. Haleluya ba mama. Amen. Na jardin de deni bien-aimé mabe nyonso ebandilaki wana. Yangwana Adam abengami liwa me Christ etango ayaki yende mutabengamaki mwinda oyo etambusaka biso mikolo nyonso. Ada ya liboso bien-aimé ezali haleluya. Ada oyo azalaki na Eva babengi ye ada ya masumu, ada ya liwa esengelaki Christ aya bien-aimé, aya ko éclairer banzela na biso, aya ko mona mitema na biso ndenge ezali mabe. Awa tozali ko mona exemple ya Caïn na Abel bien-aimé. Mabe bandaki na jardin d'Eden, bundoke bandaki na jardin d'Eden, lukuta bandaki na jardin d'Eden, kozanga botosi mibeko bien-aimé e bandelaki kaka na jardin d'Eden. Donc source nyonso ya mabe ya liwa tu e bandela na jardin d'Eden. Alléluia ba mama. Hallelujah. Kuna Eva nyoka akosiye. Abuki mbuma bien-aimé. Mbuma oye fungola kibango misu. Liwa eko yako kote la wapi bien-aimé. Eko yako kote kaka na bana mibale ya Kaye. Kolia eko bandela wapi. Kolia ezali kobomisa mitema ya batu. Kolia ezali kobomisa bana. Kolia ezali koboma mabala bien-aimé. Kolia na komela ezali koboma mabota. Mama mwa obota bana. Mwana na yo azali na mbongo. Banoko batelemi. Mitema mabe telemi. Batata mwasi batelemi. Batata mwasi soki batali na banoko. Mwana oyo azali incapable na ndako. Mwana wana mutatiaka ekazate. Mwana wana doki balobaka na ye kutu maloba moko ya mabe oyo babomba na mitema po ba continue koloka mwana wana. Me bango nyonso bayaka na mwana azui. Mwana azui asombela bango ndako. Mwana azui apesa bango ya kolia. Mwana oyo azui donki atalaka nzala na bango ya mikolo nyonso. Kobanda na bana na bango, kobanda na basi na bango, kobanda na bana ya babana na bango oyo baboti. Mwana guta wana fasala tu. Bien-aimé ba mama, soko moni obalaki na libala moko. Azali na makanisi ya boye buka mabolongo buka mabolongo belela nzambe longola kaye liboso ya bomoi na yo to liboso ya libota na yo. Amen ba mama. Amen. Genèse 4 Pilaki bazala na ndeko na bango po ete bazalaki lokola mapasa malgré babotamaki mapasa te bien-aimé. Take bazalaki bango mibale. Abel azalaki na kamaradi mususu te. Kaye azalaki na kamaradi mususu te. Bango mibale bana mama bakomaki bakamaradi bien-aimé. Oliaka na nani bien-aimé na kati ya ndako na yo ozalaka na nani bien-aimé po ete Bible ezali koloba na Matthieu. Haleluya. Na Matthieu 10 Bible ezali koloba ndoki akozala kaka na kati ya libota na yo na verset 36. Haleluya. Po ete ndoki atelema kaka na kati ya libota oyo akoki koboma mama na papa na ndako. Papa akoki kozala ndoki, mama akoki kozala ndoki, asilisa libota na ye. Mama na tango bana bazokufa azali kole la nani mutazali ko sala ngai boye me nzambe azali komona motema ya mama kezali ye moko mutazali ko boma bana. Alléluia ba mama. Kaye na Abel. Haleluya.
kaye akaye batamboli na ndeko na ye bien-aimé. Hallelujah. Kokaba eza malamu kokaba ezali ngambo. Pona motema. Eloko nini tozo welila. Poazo ekomiti na bana na nzambe. Poison ekomiti na bato ya théâtre kutu donki poison bakomisi yango nzele ya mokuse pona koelimine baninga neti bato ya théâtre bien-aimé bazwaka combien lipa kaka ya bana ake kosala kaka masolo ajoue bien azwa ata $20 alesa bana na ye oke koboma moninga bien-aimé motema ya mutu pona nini ekoki kozala mabe. Pesa mutu aye kosenga yo eloko na ndako réponse. Ya malamu bien-aimé komo yebi okabaka te. Pesa mutu oyo aye kosenga yo réponse ya malamu. Batoli 15 na verset 1. Rome 4:7 azali koloba na biso esengo ezali na mutu oyo nkolo alimbisi masumu na ye. Alléluia ba mama. Tokendaka na église tokendaka na mikumba na biso. Tokendaka na église bien-aimé na kindoki na biso. Tokendaka na église pona kokenda kwa mvute. Tokotaka na église bien-aimé. Surtout soki omoni église wana ezali na Saint-Esprit. Bosali kindoki, bopusani bandoki ebele pona boya kobundisa musali na nzambe, pona boya kobundisa haleluya, pona boya kobundisa bana na nzambe. Okomona kaka église komi na komba, bokomona kaka pasteur akomi atante, bokomona kaka nioka koti na nzela mama pasteur bien-aimé, bakaye tobima na église au nom de Jésus. Alléluia. Genèse 4:3. Kaye akendaki na ndeko na ye bien-aimé likolo ya motema mabe. Kaye akeyi koboma Abel. Impolitesi ya maloba ya mabe. Hallelujah. Tobongisa maloba na biso bien-aimé. Tokangola mokolo moko. Hallelujah. Sala massage na motema na yo. Luka massage spirituel na kati ya motema na yo. Mase motema na yo bien-aimé. Hallelujah. Exode 20:13-17. Deutéronome 5:17-21. Bible ezali koloba na biso koboma te. Hallelujah. Koyiba te. Kosala mabe moko na moninga na yo ndeko te. Kolula ndaku ya moninga te. Kolula oyo moninga azali na yango te. Kolula mwasi ya moninga te. Kolula mobali ya moninga te bien-aimé. Yo kotaka na ndaku ya mutu. Okumbisaka kaka ndaku ya mwana moninga. Alléluia ba mama. Arrêtons. Esengeli tu arrêter na bizaleli ya bundoki. Tu arrêter na bizaleli ya mabe. Muninga bengisi yo na ndaku ya mwana na ye bien-aimé. Zala na réserve. Miso ezotambola na kweni oso ya ndaku. Miso ezali kotambola partout mama. Ozali koluka nini na ndaku ya mwana muninga. Muninga pesi yo confiance. Ozo luka nini na ndako ya kamaradi na yo. Na libala ya muningo ozali kotambusa misu pono luka nini. Pono sala nini bien-aimé. Na yango bato mitema mabeba bazaka mingi na toilette. Mama na tango la muki belela nzambe toilette na yo tango nyoso kobondela. Le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Na toilette na ngai. Lobaka toilette na ngai za la prince ya bandoki te bien-aimé. Mutu akoti na toilette na yo banda akota ki bien-aimé. Soki akuti makila na Yesu na kati ya toilette wana. Mission nyonso yako yanango akosala yango te. Soki akuti mwinde ezali kopela na kati ya ndako na yo. Mabongisi nyonso yaki nango bien-aimé akosala eloko te. Amen. Puete motema ezali montere ya kondima bien-aimé. Hallelujah. Tobongisa mitema na biso. Kondime uti na koyoka. Gloire. Kondime uti na koyoka bien-aimé. Na koyoka maloba na nzambe. Amen. Wana motema ya mutu tanke zali mabe. Mutu azali kokanela mutu oyo azwi po akenda koyiba. Mutu azali kokanela mutu azwi po akende koboma ye. Ayebi era kotaka. Ayebi era bimaka. Hallelujah ba mama.
tobondela Nzambe azala barrage ya ba flèche. Bien-aimé, ba barrage ya ba mvutima ezali. Ba flèche ya ba mvutima ezali. Flèche ekoki kouta na Angola. Flèche ekoki kouta Kinshasa. Flèche ekoki kouta Cameroun. Ndoki azali na frontière te. Ndoki azali na avion te, bien-aimé. Ndoki alukaka carte ya mbarke te, bien-aimé. Ndoki azali na atterrissage partout. Alléluia. Atterrissage ya ndoke lukaka aéroport te. Motema ya mutu. Tobongisa mitema na biso ba mama. Memi biso tozali kati na lisanga. Tozali koyoka liloba oyo. Esengeli tobongisa mitema na biso. Pwete mokolo moko. Tondimela Nzambe wana tomona gloire na Nzambe. Makomi ezali koloba na biso awa. Mokolo moko na moko akenda ko rendre compte na miso ya Nzambe. Mutu na mutu azali na lifuti na ye, bien-aimé. Wana Rome 6. Hallelujah. Wana Rome 6, bien-aimé. Oh Yesu. Rome 6. Azali koloba na biso. Lifuti ya masumu ezali liwa. Lifuti ya masumu, bien-aimé, ezali ya liwa. Me likabu ya ofele ezali vie éternelle. Soki na bosani te na yebite eza na Hébreu 6. Non, eza vraiment na Rome 6. Rome 6, 23. Likabu ya ofele ezali vie éternelle. Na bato basalaka mabe. Wana Nzamba azali kotuna bele, bien-aimé. Nzamba tuni abele. Na bele 4. Hallelujah. Na bele 4, verset 9. Nzamba lobi. Abele azali wapi atunika ye. Bien-aimé, maloba mabe. Ebandila kaka na libota ya da. Alléluia. Yoka réponse ya Abel. Est-ce que ngai nazali bebisite na ye? Botanga ngo, bien-aimé. Botanga ngo na Genèse 4 na verset 9. Boyoka réponse o ya Abel apesaki Nzambe. Ngai nazali mobateli na ye. Ngai nde naza ndezi na ye. Ngai nde mutu natikalaka na ye. Ngai nde mutu na kontrolaka ye. Wana nkolo amoni makila ndenge tangaki makila ezali kotambola. Yesu Masiya nkolo na bikamwa. Ayoki lokito ya makila ya Abel. Bien-aimé, okoki kosala mabe na nkuku. Me Nzambe abimisaka ngo na mpwasa. Nyonso biso tosalaka Nzambe amonaka biso. Nyonso oyo ebombama na motema awa makomi elobi. Nzambe amonaka biso. Okozwa nini balingami? Ozwa bomengo ya mukili oyo pona koboma, pona kobebisa, pona lukunia. Okoma Jean dize. Otambolaka na motema ya bundoki. Esika bapesi yo eloko. Epai na yo ezala kaka mabe. Bapesa yo mabe. Bapesa yo mabe. Bapesa yo te mabe. Bien-aimé ba mama na Yesu. Alléluia. Tolongola mitema ya nkoi. Alléluia. Tolongola mitema ya nkoi. Tolata poso ya meme kasi mitema ya nkoi. Lelo na église lobi na église. Na tongo na église na butu na église. Lundi a vendredi a dimanche. Tozanga kate na ba programme. Tozanga kate na église. Me mitema tobongola te. Tokamata makolo totia na marche, bien-aimé. Makolo nde mutetambusa kabiso. Me mitema ebe banzela moko na nzoto. Alléluia. Esengeli tobongola mitema. Motema ekoki komema yo na liwa. Motema ekoki komema yo na bomoi. Wapi ndeko na yo Abel? Réponse ya malamu. Etika pe biloko ya kolia na ndako. Mama Paulina, Mama Louisa. Ozali na mungwa te. Boni boye. Na pesa yo mungwa. Eske nga nazalaka na magazin? Meba magazin za ya kofungwa mate. Okoki pe kokende pe. Osombi pe mungwa na yo. Nga nazala poisson. Nga nazalaka na maison africaine. Na pesa yo poisson. Biloko nyonso ya kosenga kangai. Okanisaka ngai nde na lokotaka yango. Gloire. Alléluia ba mama. Amen.
Mais awa na batoli, awa na Proverbe 15 verset 1 Bible lobi pesa mutu réponse ya malamu. Hallelujah. Opesi mutu réponse ya malamu eloko na ye kotikala na ndako akokende nango te. Eza lokola mutu yambi ye na ndako aye opesi ye kaka prière kaka ya pamba bien aimé. Opesi ye mai ya komela te. Prière kaka ya pamba yo opesi ye. Ndeko oya ye kotala yo atondi bien aimé. Eza kaka teke oyambi mutu na motema mabe otondisi mesa na biloko ya kolia basorti nyonso ya biloko ya kolia ndakisa na biso awa na Afrique na poto soki toyambi mutu mesa meke eske mutu wana oyambi ye na motema malamu. Haleluya. Haleluya bamama. Bamama totie na mpi soki balobaki ke topambolama mbele bamene ezobimebele. Haleluya. Soki ezalaki ke tokobota tokozwa tokosala boye mbele betwale ezofungwama. Foto ndimaka mateyi ya lolenge nyonso mateyi oyo ekomema biso na royaume du cieux. Nga nazalaka wana te mpona ya kolobela délivrance tanke mitema ya bato ezali ya kopola. Naza wana te mpona lobela délivrance tanke mitema ya bato se kufa. Amen. Bien aimé to bongola mitema. Sakola mama kiesi. Lola kiesi. te mpona kokota nenver. Hallelujah. Tokokota lola te mpona kotanga Bible. Tokokota lola te po ete ngai makiesa nazali koteya liloba na nzambe. Amen. Na bongola motema. Liboso na banda ko bongola motema na bongola makolo te bien aimé. Ebele ba bongola ka makolo. Bazoya na église miteme tikala na ndaku. Miteme tikala na porte ya église bien aimé. Amen. Hallelujah. Bible ezali koloba na biso mukolo moko nkolo amonaka yango lokola mukolo nkoto moko. De Pierre 3:8 mukolo moko kaka me nkolo amonaka yango lokola mukolo nkoto moko. Mukolo moko nkolo amonaka yango lokola 1000 jours. Tosalaka masumu toyibaka kindumba na nyonso biso tosalaka ya mabe koyina kati na mitema na biso me nkolo atangelaka biso yango lokola mukolo moko na mutu asali malamu bien aimé nkolo akotanga yango lokola mukolo moko. Alleluya bamama pesa motema na yo na nzambe topesa mitema na biso na nzambe. Balingami soki tobongola makolo ekozala malamu tobongola nde mitema. Nzambe aza na posa na biso na tango tosi mibeko bien aimé tosa pe nzambe wana mpona kotosa mibeko po yeba nzambe. Tofungulaka kaka Bible te na nenver. Tofungulaka kaka Bible te tango tokoti na lini. To medite parole. To medite parole bien aimé. Hallelujah. To medite parole ya nzambe pone mema biso na mboka na nkembo. Pesa liloba na nzambe kilo. Nzamba amonaka likambo nyonso amonaki likambo esalamaki na Abel. Likolo ya mabonza Abel apesaki nzambe yango nde moto ememelaki liwa. Bien aimé sengelaki kufa ekota na libota ya Adam. Po ete libota ya Adam yango nde ezalaki source ya mokili oyo. Jardin d'Eden ezalaki source ya mokili oyo. Boyebi na biso nyonso ewuti na Jardin d'Eden. Po ete Bible ezali koloba ava mokili oyo ezala liloba ezalaka kotepa likolo ya mai Nzambe azalaka. Nzambe nda azalaka liloba bien aimé na mukanda ya 1 Jean 1. Hallelujah. Hallelujah bamama. Nzambe azali malamu. Nzambe azali malamu. Bien aimé bamama na Yesu. Yo oyo tambolaka na mikakatano na kati na motema. Jésus Christ azali koloba yaka na mukumba na yo ndenge yo zali. Yaka na mukumba na yo ndenge yo zali yenda kopesa yo kimia. Matthieu 11 verset 28. Bien aimé fungola motemo yamba Yesu. Nzamba alobi alingaka kufa ya mutu ya masumu te. Peut-être nzamba tiki yo na mukili bien aimé kino lelo ata ozobele ozokufa te
po ete nzambe azozela obongola motema oyamba yo po ete mokolo moko okende na loboko ya Abraham. Eza mbongo te komema yo na loboko ya Abraham. Eza lolendo te komema yo na loboko ya Abraham. Eske nkolo lelo soki alobi ke ngai makiese lelo bomoi na ngai esuki na 12h to na 13h ngai makiese nakoki kobeta libaku na kufi. Eske naza prepare? Gloire. Okoki kokufa na pongi. Okoki kokufa na aksida tango tobimaka bien-aimé. Okoki kobeta libako kwei. Okoki kobeta mutu. Eske ba mama toza prepare? Mitema na biso eza prepare? Toto bongola kaka makolo bien-aimé. Nkolo alobi na tango sali lisumu. 1 Jean 1:9. Bible lobi yaka na lisumu na yo puelele. Longola motema likundu. Kotala oyo ya mokili te bien-aimé. Nyonso oyo ezali na mokili oyo ezali nango ya biso te. Eloko kaka biso tokoki kowelila eza bomo ya seko na seko. Wana Matthieu 6 Bible ezali koloba na biso soki tobandi yango na 24 tosote tokei na 31 ti na 34. Bible ezali koloba towelila nano bokonzi ya likolo oyo etikali ekopesamela biso. Na yango ezoloba na biso ke totika lukunia. Totika nde lukunia po ete oyo etikali bien-aimé epesamela biso. Pona kokoma na suka tozala lokola bele te. Bien-aimé mokolo oyo neige ekweyaka moto alonaka bilanga azali te. Mikolo ya moi bien-aimé moto alataka kazaka azali te. Esengeli tosala différence ya tango. Tosala différence ya mokolo. Lobi tozalaki mokolo ya yenga. Melelo tozali lendi. Makambo mosusu ya lendi ebandi. Alléluia. Bien-aimé, Bible ezali koloba bokoki kotanga makomi oyo ata na libanda ya lini tango tokosilisa makambo nkolo makambo sambo oyo nkolo ayina ekutami na Proverbe 6 verset 16-19 ya mutu oyo atambolaka na lukuta na monoko bien-aimé. Na yango soki nakomi awa nazongi na conclusion ke tobongola mitema na biso, tosukula mitema na biso, mitema na biso ezala na kamera kachete, toboma baninga te na poison, toboma baninga te na bundoki, toboma baninga te, tolula biloko ya batu te bien-aimé, olali sikolo ndaku pongi, obandi kofina kolo ndaku, obandi alleluya, bien-aimé tobongola mitema. Tolongola mitema na kamera caché po ete nzambe aeklere mitema na biso. Alléluia. Tobongola mitema kasi makolo te bien-aimé. Nkolo azali na bomoi ya pambola biso. Ngai napesi. Bien-aimé. Bana na nzambe tosili koyoka motema ezali kamera caché. Nini oyo babengi kamera caché? Bien-aimé. Na saki ya mwindu, soki saki eza ya kokangama, okoyeba eloko ezali kuna na kati te. Ezalaka pasi pono comprendre ke na saki oyo ya mwindu, nini mutu ezali kuna. Motema ya mutu ezali bele lolenge wana. Bamama batata bana tomilengela. Tomilengela bien-aimé, mokili ebebi. Mokili ezali lisusu malamu te. Tala kufa bamore subite etelemi na se ya moi oyo. Puna nini muninga lingi ndeko na ye mutu te. Ozobengisa mutu na esengo. Bokende pikiniki. Bokende kolia. Bien-aimé. Ba poison ezali komemama na kati ya ba poche. Na kati ya ba telefone. Ba poison. Bien-aimé. Bamisusu bazali kotika bana. Ndoki azali na somo ya bana ya muninga te. Akolalisa yo pongi sale savoir. Bien-aimé, mutu oyo akosala yo mabe. Okoyeba te kezali nani. Mutu akoki kokana yo mabe. Azosekisa yo. Azofiotola yo na sima bien-aimé. Soki abaluli motema na ye na sima. Azali kofiotola yo. Tokeba motema ya mutu ezali kamera caché. Ngai mama na bino mama kiese nakomi na ngai na suka. Haleluya. Nazopesa liloba epai ya mama oyo
akokanga priere na biso mpo na mateyi oyo biso tosili koyoka. Nzambe alola apambola biso. Amen. Alleluia. Mama Lemba Museka atonda malongi na biso apambola liloba na Nzambe. Papa yo bende biso bana na konjela ngai. Nali kopesa merci papa na parole soko kitata ko kono. Onexo biso ta mvula monene papa kata ile ba oyo Nzambe. Papa tete ile ba oyo ko soko ya tango Nzambe. Ete iko ya pasa kata ba mwana biso Nzambe. Papa ko tila biso ko bana papa to za pasika la bla ko ya ko ko to sana pe duleja. Kukula biso te Nzambe. Tete kono na oyo siko ko ya tango papa ko pe ko ya tango ko Nzambe tete papa to ko sezura mo. To sana mwana sala na biso Nzambe. To za na basi mo papa ko ya différence. Seigneur, tete kono ko na biso mo. Papa na pesi merci biso mo ko mo tsala mo na papa ko ni mo siko ni santa ko ko Nzambe. Papa za ni bete ya ni beli mo mo ko ko ka te ko la mo ko. Papa na mani como na pesi merci. Na ni yo siko ko ba na mo ko ya mo ko da yo. Papa na ko se te ko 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 ta mo yo se te ba yo ma. Ina so ko te ba yo te ko se te ko ko ya se te merci. Te ma papa se te ko ko merci. Como na se mo ni papa ko ba yo ba ko Nzambe. Papa na pesi merci na mo to se te wa auto ko ya se ko za ka ni sika ko papa. Papa na le ko so papa na ga ya de so papa ko la se sika ko. Oto yo papa ita ko na yo Seigneur. Papa na kalani na kati na pasi hivi na papa se ko so. Na Nzambe na kisha ko ya ko. Ete ego ta ko na kati ni sika ko. Papa na tungi na kumsi yo. Papa papa mama ko yo. To ko ete le papa ko ko to sala ma sala. Papa na mama mama ko to dinna. Ate na ba rendez-vous après sala. Nzambe yo za na biso ko. Ila we na to di na function na nesi na hapa na kwa Nzambe. Na pesi merci papa na kwa na so kwa pesi tu na kama na chini. Merci papa na msante kwa sala. Merci na mazete kwa pambola. Merci na omunyo e juna ni no. To kuta na boko na sa. Tena biso bana biso na kwa na mama ko na kwa. Ko lo na chini mama. Papa na tumbi na kwa chini. Sa kwa na kwa na kwa papa kwa Nzambe na Nzambe. Amen.